Bonjour famille Libota de Bellevue Kandi, la patrona. Naye napesa message na pendula owana. Quand vous dites que non, c'est Bellevue qui m'envoie, c'est Bellevue qui m'envoie pour na fingela ke bato. C'est Bellevue qui m'envoie na fundela ke bato. C'est-à-dire bino pe soso atindaka bino po bofinga bato. Surtout ya impoli ya mwana mobali oyo ya mwasi oyo, mwasi ya Kevin na kombo ya Sam, Samuel kobanga no te. Mafinga no omoni eh, nga nauti mosala. Nauti mosala nazongi kaka siko. Là il est presque 17 heures. Naosa mbongo na ngai yo il faut beta mafimbu yo. Kofingo bino bofingaka Bellevue. C'est-à-dire ndumba ya sila moto atindaka bino. Donc mafinga ekoma osala nango mpasi. So bino bofingi Bellevue moto atindaka bino te. Siko so biso to répondre bino na ba mafinga na bino ekomi Bellevue moto afutaka nga. Bellevue ana mbongo afuta nga te. Tu comprends? Mangundu no eza na maboko na ngai. Mais na otiango jamais na ba YouTube. Oza mino ebele bokanisa mbwa ya mbwa okanisa okanisa nini moto amelaka tumbaku oyo oyo. Mafinga ozofingana naleki mamano ya zoba wana. Yo wanganaka ki ozalaka pede te ti. Yo wanganaka ti. Yo bakaki ozalaka pede te. Sikoma ngundu na yo na maboko na nga. Okangi ozotindela mobali na yo. Soni. Donc soki bino bosali bofingi bofingi Bellevue wana moto atindaka bino te. C'est que ndumba ya Sila moto atindaka bino. Sila ozwaki ze ozwaki mobali ya bato kuna ti. Gisela bosuki nango wapi? Mobali oyo ozwaki wana oyo ya mundele ba checho che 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 botiaki tiaki ye na ba panel na bino ya ba TikTok ya ba Facebook ya ba YouTube libala ngo ti lelo kwa nakende kokundulela bino mwana mwasi ya bato père de 4 enfants et 3 enfants na Switzerland. Eswaka bino so biso toye ko répondre. Nayokaki lobi ofingaki nga. Yaya, mafinga no esanga te eloko te. Nga na oliesa zoba mama na yo. Na oliesa yo moko po oza impoli koleka ba impoli nyonso na yoka na nini. Na chick na nini na réseaux sociaux. Donc so bino bofingi Bellevue wana eza kofinga te. Soki yo sali émission na ndeko ya Bellevue soki mpe makambo ni bawelelaka nga mpe na kosala émission na ndeko ya Sila Marie Fran, comment Marie France Marie France abando osala na cuisine moko na restaurant moko boye bato ebele babando oyaya wana mais atikala ata okanga mobali te ndumba lokola kaka ndeko na esila ocomprendre ndumba lokola kaka ndeko na esila nga mpe naza na bafoto ya ndeko ya Marie France ndeko ya Sila. Oh, ta bino boyaka kofinga bokasaka esaka pasi te esaka Bellevue pasi te sikoyo so biso tozongisi nde bobi ke non Bellevue moto atindaka biso donc bino mpe Sila bisalu moto atindaka bino eh? Bino Sila bisalu moto atindaka bino bino tu wana na lino ekatana wa mabele minene ondire nini na soki kolokolo soki nani wana azalaka monene lokola l'hippopotame papa kobanga no te atofinga banda lelo ti 2025 mais yo il faut betama nazwi deja numéro ya telefone na yo nazwi deja adresse na yo nazwi deja kombo no ID na yo tout okochange kombo yo yo obanda obima 4 heures du matin ndenge mosusu abanda obima ocomprendre ma Bellevue ake etinda nga mokolo mokolo boye Bellevue atinda nga mokolo boye nga mama koko boye nga makoko ya Garciana yaya esika oyo oza wana zalaka atambola keba keba nga na moto osakana nete Sam bomwana nga na si nazwi kombo na yo ID no na maboko na nga oza mino mino epanzana on dirait moto babe batuti ye na mutuka ofingaka Bellevue du premier au 30 du premier au 30 bokosa kosa boyaka na banini babenga oni ba voice mwa lokuta ti boke kobenga mwana mobali wana restaurateur wana ke non asela bino voice moko ke non bapesa ye mikuwa soki bayebake ye moto Bellevue moto apesaki ye mbongo ta nde bozobima tala ndenge bobima chaque jour bozobimisa makambo soni nde ezosala yo yo owanganaka ki ozalaka pendula te ti. Na, na, na mobali yango ya yo Kevin mpenza amonaka no ndeni mpo namonako bosoto, namonako solo, namonako solo ya solo. Oza mal propre. Ngo nde naza, nauti mosala, nabwaki ka mai na nzoto, ata crayon eza te, rouge à lèvre eza te, nabwaki mai na nzoto, esili esili. Ocomprendre? Ocomprendre? Ntango bino bofingaka Bellevie, donc Sila moto atindaka bino. So biso toye tofingi, surtout ngai, ngai moto mpenza akoki etindanga ngai. Ngai oyo nayebi mbula nasolola na Bellevie te, ata Marina oyo nasololaka na ye wana, nayebi mbula te, nayebi mwa te. No baka depuis le premier jusqu'à le 30, nasololi na Marina te. Naolinga kutu nasolola ne mpo bapolo na biso ebimi. Sam, tokofingana me yo leki na nga suka, mwana biso asuka, nga mona akangisi ye ti lelo, aza nanu kuna ano na, na, na boloko. Leki na biso asuka, nga napesa ye mitindo, nafuti basoda mbongo na bi bozwa ye mpo mobulu elekaki, desordre elekaki na ndako, kobonda, kobeta bato, kosala ko, ko, ko impolitesse envers baleki ba, ba na ngai mibali. Donc natindaki ka mibeko, napesi bango mbongo na bi bokanga ye. Nalakisaki bino foto, nalakisaki bino video ti nalakisaki bino video. Sam Bumwana, numero ya telefone eza maboko nanga, comprendre? Zia napesa oyo numero ya telefone, eh? Sam Bumwana, numero na yo ezali 243 82 75 13 912. Naza nimero no nyonso na na adresse na yo. Naozelaka mokolo yango yo omonaka bomelaka boyo na makangu no mobali no Kevin pa babimela bino. Soki olobi ke Belvia otinda nga, donc ndumba ya Sila mpe moto atinda nga. Nga na na poto, nazwaka kitoko, naliaka kitoko, nakendaka mosala, nasali apa YouTube. Nakosa mpe un mois nasali nanga YouTube te ni TikTok. Je gagne très bien ma petite vie et puis j'ai un mari qui prend soin de moi. Bellevue nasalisako baje, mon cher, ma copine Sam Bellevue nasalisako baje nga te, ocomprendre? Nga nakotia foto no bolumbu te parce que eza YouTube. Nakocreye eloko moko abela bike tik oyo eza kaka uniquement mpona basex tap. Moto asalisako baje eza nde Bellevue, nga te. Soki Bellevue atindaka nga, donc Sila mpe atindaka yo. Mino wana otie ebele na monoko, kanisa bilanga masangu wana. Numero na yo yango nasi napesa ye deja bato yango. Yo okangama, yo kobetama, ngai na obima na vino te. Mama na yo mpe akokangama, me mama aza na problème te. Numero na yo eza 243 82 75 13 912. Wana numero na yo. Okende osala baémission, n'est-ce pas? N'est-ce pas? Okende osala baémission na ozwa yo. Tuna noko litutu, 4 mois alala libanda, bando olala kolamuka na ntongo eti mama bango. Mama bino oleka okóma chroniqueuse, je te jure. Mama na yo akokóma chroniqueuse, akoya kolela ka liboso ya nini. Nga nazwi mpe bafoto ya ndeko asila, nazwi yango kitoko, comprendre? Nazwi bafoto ya ndeko asila Marie France, ndumba mosusu ye wana asalaki ndumba boye titititi, abala kutu na mobali, mobali azwa mwasi mosusu atika mpo baza na botutu na famille na bango. Moi, j'ai un mari. Nga na mobali oyo azwaka soin na nga, nasala nasala te, la maison m'appartient, comprendre? Donc Sila moto atindaka bino bofingelaka ye bato. Banda bobandaki kofinga, bosali bacompte ya ofele, bosali bavoice ya ofele, mais Sila aa na niveau kutu te oyo Bellevie aza nango. Bellevie aza élevé. Nyonso bosala ezozongela kaka bino bato ya pasi, babola moko boye. Yo ndoki, otala mino mabe nyama. Namonaki nini lobi, bato batindelaki nga. J'ai pas besoin de ça. Nga na yo kaka, soki ofingi Bellevie, nga nafingi mamano, nafingi mpe yo moko, nafingi mpe Kevin mobali na yo. Tala pede ya 5 $ oyo ya 500 francs oyo na nganda lotoko, baolala ye na masoko. Yo oza kuna na nsima neti tiyo esi efungwami ti ya Régie des eaux. Mino ebele na monoko, kasi asimbeli bato mosusu. Yo osimbi mino ya bato mosusu na monoko no to ndeni. Ngai Belve.